Melissa Isambo mwana ya Crey. Voilà. Banda sango bilili. Nani nayeba mama yo ofandaka wapi? Bongo afandi na Saint Denis. Na Saint Denis hein? Na Île-de-France. Ah, place makambo nyonso ebanda. Balobi masolo nyonso ya malamu esalamaka na Saint Denis na ya mabe mpe esalamaka na Saint Denis. Wana nazo dedicace ezali na AC Milan, ye moto ayembi yango azopesa lokumu na Saint Denis. Alors mama na mama oyebi ke bozosala biso soni bino ba mama bozosala biso soni makasi na ndenge nini? Komona sœur na ngai ya sœur na ngai oyo ngai na kobenga yaya azotambola na jeune moko boye. Ba chaîne oyo tomonaka na banzela bazotambola tambola, mais chaîne yango azokomande ya na ngai na façon moko boye neti kaka betaka. Est-ce que pourquoi bozosopa ndenge wana mama? Bon, komona jeune garçon alingi sœur oyo ya kobenga yaya e mosusu, ndenge sœur wana ndenge akipaka ye, alesaka ye, alaisaka ye, azozwa soin na ye, asali atie na ye motu kuna. Est ce que yo komela yo te? Non, ngai okomela nga. Na ndenge ndenge okomela yo te po oza nani? Bon, naza mwasi. Oui. Naza mama, naza sœur, nakolinga génération na nga, nakolinga mobali oyo aye kolinga nga, apesa nga. Est ce que soki mobali mpenza, ntango mibali bayaka kolinga bino, est ce que yo okoyeba soki aza mobali mpenza oyo ekoki kosimba na yo, to okoyeba ke soki aza escroc aye kosakana na yo? Bon, omoni, mobali soki kolinga mwasi, na bapesa exemple na yo moko. Mwa nde ozoza mobali, no otambaka mpe na nzela, olulaka mpe basi. Est-ce ntango yo otambaka nzela, ntango olulaka basi, oyebaka mwasi ke oza vilain, nalingi yo te, naolaloka, naleka o nzela na obalo te? Te, na mikumisaka. Omikumisaka, no? Bon, sikoyo eza na basi ebele baza le savoir. Mponga mobali, ntango ozo kolinga yango, ozodraguer nga, oyesanga toujours kaka maloba elengi ya sukali: "Je t'aime, oza belle, oza boye, nanananana." Mais nayebi ke ozoya na profit moko boye. Profit yango, ntango yo ozoya, ntango omona nzoto na nga, apo osimba osala nikei na. Sikoyo koyeba ndenge azoyelaka aza na profit moko, oyeba ngo ndenge nini? Nga mpe nayebaka. Bon, yo mobali mpe olinga mpena mwasi, jamais okoya na bato oyo oya yango wana te, oloba ebele. Nayeba déjà mbala moko ozwa na baprofit. Ya solo wana? Sikoyo na nga, ntango oye na ondima, omena kolakisa yango te. Okondima ye, me olakisa ngo te, oyebike bolingo. Mpena ntina suka mpe yo moko okima. Mais wana eza bolingo te, olakisi ye. Te, po ntango yo ozoya ke nalingi yo na kobala yo boye, nanananana. Yo mpe mipesi na yo. Na mipesa mama te, na gérer yo. So yo nde moto kokima, mpo nde na okumbela yo, naomema sikoyo ke ya solo esi oyeno sikoyo ya solo te. Mais ozopesa mpe bolingo nyonso. Nakopesa bolingo, mposo napesa bizwa monoko eza toke nalingi yo. Ndenge bokomaka loka basoso kaka ododika do. Même ndeku naza kopesa bizu mwa okei na yo. Mais ozoyeba ke ntango opesa eza moto espoir ndenge wana, obike motu mpo azotingama yo. Ye otingama na sasi, ntango ye azwa na lokuta, nga na omeme sikoyo ya vérité, ye moto akokima. Sikoyo vérité neti nini? Vérité, ntango yo ozo olinga nga, otangaki na obala yo, nalingi yo, tu es belle, ndenge kaka mibali waka na besiko na bino, okuta siko na mwasi lokola nga, soki so olobeli nga balangage wana ke nga na kosopana, nalakisi yo mutakala, c'est pas ça. En tout cas. Nakomema sikoyo lokola neti kifiancé, po tozonga papa baparent na biso ke mobali ntango aza kolinga yo, okolakisa ye nzoto na yo te ti boyebana bacaractère, bizaleli, ti komema bino ti bobalana. Yango tobenga fiancé. Eza ntango obisinga ke je t'aime, na kobala, mamo nalakisa yo nzoto na nga, nasa apesa mutakala, ape nsima nango kiminga. Ya solo wana? Ebongo soki maître Nzube, le maréchal maître Nzube, aye koprésente liboso na yo? Maître Nzube so présente devant nga, na otuna ye: basi oyo obota na bango, oa père des enfants, est ce okabwana na bango? Aza fille vie, aza marié, amarié. Mais ntango ozoyebake basi ya botala bango, akoma kotala vie privée. Ntango azo kolinga nga, akosubela nga, akobala ngai te, akotika ngai te, atika mwasi wana azwa nga. Femme légitime. Eh, ana mwasi na ye bakokufa ye na elongo, oyo ekabola bango eza liwa. So aye koluka nga, napesi nzoto na nga, nga nasali perte mutakala. Jamais akoboya mwasi na ndako mpo na nga. Nasali perte mutakala. Ya solo wana perte mutakala mpe ezalaka? Perte mutakala ezali. Eza bolingo te? Eza bolingo te. Lelo soki nga na toleki nzela, lobo okei na yo, okoti nga batia na soni. Ntango na oregrete nasali perte mutakala. Oh. Ah oui. Maître Nzube, ozoyoka Nasali perte petite sœur na mutakala. yo azopanza poke, alobi Maître Nzube soki oyeka koleki ye nde akosala perte mutakala. Nga nasali perte po mobala mobala atulaka te, mobala alaka nde na soni te. Nga nde so baotangela nga mibalo balekileki, nga nasali perte mutakala. Banda sango bilili. Café de Noël, bango batongaka biso, biso mpe totongaka bango, me moninga moninga azala te. Mama sosola. Mama na basi yango wana ya tozwa mpena dignité ya biso ya basi, dignité mpenza na eloko ya liboso. Tosambusa nzoto sans le savoir. Na bagigolo moko boye. Na bagigolo moko boye, tongosisa mibali na biso ya poto valeur. Omona Oyo mpenza mibali na biso ya poto batelemaka te, mibali Afriki batelemaka. Mobali Afriki atolia babio na ye, soki aye poto avandi malili ya poto, aolemba ne kasi. Akoma ye mpe kaka mobali ya poto. Me nga nayebi ke eza nango système na bino basi, soki olingi ochange na mobali to ya suye te. Te wana bango, nga mpe nalinga mobali na nga nani papa Umberto na bacatégorie na ye tout, nalinga ye bongo. Atelema atelema te, nayebi ke ya na ngwa ye mosusu mosala makasi, ye mosusu aza fatigue, eza telema abenga ye gigolo. Yo Non. okima te. Nokima bo bongo na okima ye, so aza gigolo, naboti ye bana ndeni. Po nayebi ke bino basi obwakisi no ye okomi na yo. Eh, wana basi wana papa. Okomi na yo lele. Bon, ngai nakobokisa mobali na ngai te, nafinga yoke mobali na ngai atelemaka te, bon atelemaka te, boboti ne bana wana ndeni. Awa lokola mpe kilele ekóma nango na mode, okobwakisa no mpe okomi no lele. Non, jamais ngai nakokoma jamais leti leti, obe nakoma mari mari, jamais ngai nakokoma leti leti te, jamais. Eh, nzoto mobali eza elenge. Oh! Mama sosola, mama sosola, mama sosola. Oh! Nakoma leti leti na okende wapi? Yokelenga règle. MK Muswahili oyo makambo tosololaki na yo, MK Muswahili, mama la Benji Harmonie et Chelsea, touti kosona yango lobi kaka. En tout cas tala mama na eza lokola prophétie, mama na biso panza poke. Nango nakokoma leti leti te te. Ah, wapi ya mibali na mokili basili, ata kutu basili ko nandima mpenza wana lia poison nakende po nzoto mobali eza elenge, eza donc goût. Noko kende ozoyoka. Balingi yango. Te, wana bango, nga te. Te yango o talaka yo momi, nga momi, yo na rouge, nga na rouge, na olia yo na se ndeni eleka te. Eh, te wana bango ebele basala yango sala esava sentiment te, bamisusu basala yango na loyenge, nga nakosala yango plus jamais. Mama na biso alobi ya kosala yango te mpo nzoto mobali eza fin, nzoto mobali nde yango esenga Nzambe ntango asalaki mobali yango atiaki mwasi pembeni na ye. Alors mama na biso alobi ye akoki kosala yango jamais, baye basalaka yango mpo botika eza mabe, mais tojuge mpe bino te mpo mboka yango mpe ekomotambola nango ndenge oyo. Alors mama, conseil nini okopesa mpona bandeko wana nyonso oyo bakoma komona nzoto mobali bololo? Bon, conseil nga na kopesa na bandeko na biso oyo baza bacongolais, congolaise oyo bauti ngambu parci par là, donc eza nango métier na yo te koprofite te mpo na Europe oyo nalata yango mpo mondele aza lesbienne, eza klika bamindele, biso toza babantu. Donc nzoto ya mobali esalaka mwa genre pembe na pamba ya mama. Donc so oza momi, tia place ya kimomi, so oza dio, tia na place ya kidio, o lezi lezi, o gay, o mari mari. Donc mpenza mpo na nga mpenza ko, donc ce n'est pas ça. Donc totrahir ekolo bantu. Nafingi nanga motu te, nafingi nanga motu te, pardon. Maître Nzube, okoki kointervenir mwa moke, maître Nzube? Banda sango bilili. Banda sango ya Congo econtinue, ezocontinue mosala na yango. Babi salon Plamedi chez Aron Mitoka, motema ya mama Brigitte Banda. Tozoloba vérité. Bazoloba kaka vérité. Nakoloba nanga vérité, nafingi nanga motu te, naza contre mosala na bango, boulot na bango te, mpo moto na moto aza na chemin, moto na moto aza na boulot na ye. Mpo na nga mpenza, ana ana Umberto naka fier kozala mobali pembeni, mpo nzoto ya mobali ayaya yo moi tala kaka. Esala yo mwa lekeleke, eloba nango passe terminator lekeleke. Panza sango bilili. Mama ayaki nde kosala suki mais ayoki masolo ngo elengi mingi, fallait kaka intervenir. Mama, continue maloba na yo. Eh, nga mpo na ngai naloki lesbianisme. Hein? Bon, so tobi toloba yango na niveau ya intellectuel, bon, bato mosusu bana bahormone peut-être ebele mal, oyo esala bango ke bakanisa bamonake baza mibali ya kota bango te, mais il faut baluka elongi ya Nzambe. Mais so bato po baoluka ngo na ndenge ya sentiment, eza kitoko vraiment mingi te, parce que Bible eboyi yango. Bo nyonso basalaki lesbianisme, bo basalaki ki homosexuel, bakokota lola te, po Bible elobi yango. Hein? Mwasi na mwasi babalana, mobali na mobali babalana. Non, non, so bayebi batuna avi na nga, mpo awa na poto bandima yango, na baEtats-Unis bandima yango. Nayebi te, epai na biso na Afrique baboyi yango na motema e moko. Ngai bino na poto nakondima ngo ata mokolo moko te, parce eloko moko na Bible ezala te, eloko moko esalaka te. Na namona jamais soso na soso, soso ya mwasi na ya mwasi basangani, to soso ya mobali na mobali basangani, ezalaka te. Ezalaka te. Ezalaka te. Mais na bato ekomi kosalema. Ese omo osala, c'est que tomoni tokomi kokɔta na apocalypse, apocalypse, donc tokomi na fin du monde. Donc ya mawa mingi, bato baosala misala wana baluka elongi ya Nzambe. Hein? Donc mpo na ngai ya eloko moko, c'est compliqué. Bo baosala biloko wana ya bandeko na ngai, nafingi bino te, hein, nalobi mabe mpe te. Hein, ntango mosusu ya envoûtement moko mpe boyeba te, bokanisaka bovivre dans le vrai, or que bozo vivre dans le faux. Donc boluka elongi ya Nzambe. Po boluka elongi ya Nzambe. Boluka délivrance. Ah, baéglise ya ebele, hein, bapasteur Tikotak, bapasteur batoni Silasi, bapasteur Walesa, bokende basambelela bino. Bokende te mpe pasteur Lukondo Mao. Hein, bokenda. Akotya loboko. Atia loboko, molimo wana eke, ozoki normal. Hein, ya mabe. Hein? Donc voilà quoi. Yo moto ya mwasi olinga osanga na moto ezalaka te, ngai nakosanga na moninga mwasi te. Est ce que elengi nini mpena koyoka? Nakoyoka elengi te, parce ngai na mobali nanga ange angelo na anormal, anormal, parce que epeya kitoko longonia na mama ange angelo na wana, parce ata mobali nanga kitoko. Kitokos. Kitoko lile. Mama ndenge ye moko alobaki aza na zakalala na nzoto, ye moko nde zakalala. Ngai moto na mobali nanga moto akotia zakalala te, mposo otie zakalala ya ngai na otie zakalala. Kitoko. Esimba te. Nasepeli mingi, mama na biso, ndenge oleki na mikolo ya Panza Sango ya Kongo. Baoyo bakodoka, badoka na bango. Etali biso te. Basala mpe mokili na bango. Basala mokili na bango, basala monde na bango. Balobi tembe esili. Esili. Yaka ndenge wana. Tokos. Ah, Panza sango bilili. Eza so balobi onoyaka te, tiko okendaka ola oya yo moko, donc zakaraka ya na kati ya nzoto. Oh, kotala mama mpenza lelo nde azo lelo Melisa Isambo azososola nde lelo. Mama, ozomonana te, ozomonana mpenza ko kitoko, kitoko, kitokolosi. Alo, mama oyo alobi zakala eza na nzoto na ye. Mobali yo moko soko ye koya no ngulungulu te, mpo soko ye Zakaraka eza ya mbotama. Ya kobotama. Obamaka meme ata zo na nga azumwasi moko beyana bazakaraka na kozonga ye moko. Ocomprendre, asali erreur. Asali erreur. Ah, zakalaka, vérité de zakalaka eza nde yo moko. Merci mama Melisa Isambo. Image oyo, image oyo kolanda yango na 3w panza sango ya Congo. So Aron Mitogas, malgré tout akimaka na ye masolo oyo ya Aron Mitogas. Mwa commentaire toa na salon awa, soki bozoyeba Aron Mitogas te, Aron Mitogas nde yeyo. Émission oyo apesi biso espace po tosala émission na salon Plamedi. Alors ya Aron, okoloba nini mpona site ya Panza Sango ya Congo? Panza sango ezalaka toujours bien sûr. Alanda yango à chaque fois. En tout cas, ezalaka kaka. Panza sango bilili. Tosili kopartage na yo. Na kolinga kaka opesa conseil final na baye nyonso oyo mibali bakosinaka bango, so tokomi kaka le 15, mobali akomi okomande ye, na baye bautilisaka système ya zakarara mpo bakanga mibali, mibali bakoma bazoba, na baye batiaka bacube magie mpo nsima ekola, olobi nini mpo na bango? Bandeko basi wana. Conseil na kopesa kaka baoyo basalaka kibi magie to kotika conséquence na yango oyebi te. Baoyo baosala zagarara, soit disant soki zagarara libala ya mama Nzambe, yo osali zagarara, oyebi conséquence na yango te, kisi epolaka. Donc botika kosala n'importe quoi, wana wana eza n'importe quoi. Biso bato bamama bazwaka mbongo ya location, obengani mobali no na ndako mpo na mbongo ya location, mais vanda yo moko, lia mbongo wana na bana, mobali atiki yo na bango. Mais pourquoi kozwa jeune moko boye aza kutu na po mobali na yo te, azwa koshino mbongo yango ya location ya CAF oyo bafutaka basi mbongo ya CAF famisel? Omoni kosala eloko te, osala eloko te, obimi no zoba. Me mobali wana azoya kolia mbongo ya location, azomonoka zoba po obengani mobali no ya ndako. Donc même mpo kobengana ye, donc oza no zoba. Tuka botika, bochange. Mama, nasepeli na émission na biso ya lelo. En tout cas, prochainement tokozwa na système mosusu, mpo nayebi ke yo olandaka mingi mpanza sango ya Congo. En plus lelo olateli biso ya mado yango, ya mado yango mpe na asili kaka te. Ya mado na asili te, na modi ya na modi style africain, donc nalati africain. Mwa liloba ya kobakisa te oyo bato kopesa ata mwa balosako oyo bakolanda émission na part na yo? Bao bakolanda émission nga Ana Umberto, oyo to balanda émission na nga, napesi bango ntuka bambote ebele mpe na nga Ambara. Kuziama, Ambara Kuziama. Ambara Kuziama, bambote ebele mpe na nga Mitokas na maa Brigitte na papa na nga Norbert na motema ne mare Angele Kumbu na sere na nga mare Tipe na Château Rouge na pile mosusu ya Marie Bafola, bambote ebele. Nabosani te famille na nga na Londres, Maurice Matala, Zakari Matala, bagros bisous. Petit na nga moko azala na Espagne kuna, Magloire Malando, eza babisous na pive na nga Bobotaka ana mito na Lisboa, bagros bisous ya monene. Koto ezali oyebi kaka. Donc oyo nabosana, nabosani. Donc bisous, babisous ebele, basemeki na nga nyonso tu oyo baa na kati Europe, mare Blandine na Melin, mare Blanda na Melin, nabosani yo te. Nana Moisho, yo moyebi kaka na place Italie. Petit na nga Julie na kati ya Lyon, bagros bisous. Donc nga moko semeki na bino ana, donc babisous ya monene na pi petit na nga Trésor na Melin, bagros bisous. Nabosani te bokilo na nga na kati ya Kisasa, maa mokoso na maa bel kitoko. Banda sango bilili. Napie badédicace na nga na mobali na nga Onjonte Luna, mobali na nga père apale quoi, parce que aza on mélange pas papa ya bana quoi. Donc natia mpe badédicace na nga na toute la famille, lokola naloba banani, ba Irene Moranga na babraza, lokola na la famille Sambo, donc bamama na nga, banani, bandeko na ngai, et puis voilà quoi, bagros bisous. Bato nyonso nayebi na bacrei mpe, donc lokola bamama soso, donc voilà quoi, banganda crei, parce que bato na crei oyo buzoba te, na crei koza banganda biso evanda lokola bamama soso, masolo kofanda kuna na bandenge na biso ya bacrei. Donc bamote na bato to ya bacrei, babisous, bagros bisous na bato balinganga na bo balinganga mpe te, parce que Bible bi tolingana mais belemi no fosambelaka mpona bango, donc bagros bisous. Sikoyo olobi nini mpona panza sango ya Kongo? Te, panza sango ya Kongo eza na site moko kitoko, esala bien mpona koédifier mpe bato oyo bayebi te, mpona bato mosusu mpe bana bamikili mosusu baozwa mpe basango ya bakoto oyo. Donc ça va, ya idée moko ya bien, donc j'encourage quoi. Merci mama na biso. Banda sango bilili. Kaka ndenge nalakaki bino, panza sango ya Kongo awa toza, touti koyamba mama Ana, mama Ana Umberto, mama oyo atonda elengi, mama oyo botala ye moko ndenge azongenga lokola minzoto. On est précisément chez salon Aron Mitogas, motema ya mama Brigitte na à côté tozomona Sonia, Sonia, Sonia. Balobi topesi mpe mbote na ndeko Ange Ange Anzele ona mobali ya Melisa Isambo na Creye. Alors mingi ya koloba eza te maître Nzube azalaki nde moleki nzela aye kokata nde suki mpo akoma bo ye obomona maître Nzube maître alobaka nde mingi te maître asala bafere na ndenge na ye. Banda sango bilili. Balobi panza sango ya Congo meilleur site. Donc sango fo epanzanaka kaka. Sango ezala étouffé te. Sango ya, ya, ya ye moko papa epanzana. Bato bayeba ezala bien mpo na biso sans polémique. Sango epanzana congolais ayeba to aider congolais na makambo ebele. Panza sango bilili. Une image lakisa image panza sango ya Congo. Soki omonani na sango ya Congo te, oyebani te. Donc faut ya na panza sango ya Congo. Solola basolola mpo sango na yo epanzana. Zwa mayele nde toloba zwa mayele. Solola quoi. Seke Panza sango bilili.